Kilaga e komiko bimayo yango mona a jone koma ke yomo komiko mitala tala na kitata zo mona ke a jone komiko deformé e mibali ba komiko lula eh petit mabele kitoko eh petit li soko eh tango yo zo yo ka deja bongo zo se senti deja ke mibali ba komiko tia o kalo ngoba ke o komi deja prêt pour basi bakayo basi mingi la plupart o ba longola ba zemi ou bien ba kanga ba zemi ba boma banana ba saka tout temps na ba complication ka makamba robota en tout cas maman moi yo yebi ko si beza ke lengi kosi bana na papa zake lengi la kisa pe mwana linique docteur watre taka prostate na monde yeyo azali bosona yo docteur savon noir donc soko yebi de yake kamoko bo ya prostate za quelconque komi tungisa mana ote soka za pe president mboka bo pesa ngai to lia to cinema kana o mona na za makamuna oyo bana oyo solo na za ba prof na ngona site na ngai ya ba docteur www.centredrafonso.org Romona kuna muta postati bazaku te belé na traitant le long na webi sabino ma solo ya ménopause na âge à puberté mais to bana le bosso na âge à puberté au monde en tant que docteur na webi si ok na zolo bano mingi na bike na zolo la kisayo ba mo ba terme te o ya médecine. Pour ceux qui ont dit que la médecine est en train de se faire chirurgical. Moi je transmets, je suis en train de transmettre ma connaissance nabino et fungo labino pour ma bande nabino ça la bien boyé bakaba itanini yo yo kaka mona o puberté aja puberté aja puberté o yeba rapé puberté pe le quoi ba lo ba pe na français puberté m sou pe comprendre mais il faut luka soso na dictionnaire puberté ni yo lo ba nini pour expliquer mais ah to ke direct. Puberté est un âge moko boy oyo mwana ayebaka mabe na malamu, c'est-à-dire ayebaka ke ko bozali sinaye surtout côté ya basi. Donc moi si ayebaka te ngai ne na za boki bo moi si na nga, c'est-à-dire na komi prête basi barangai. Bolimbi sanga te po a na ifsa bino ya ki bolongola bana. Bon le quoi pesa ya bana, so ipe bona ko tikala o azana internet sinaye po a comprendre makamo to oloba. Em su bino pe boko ko expliquer bango bana na sima mais et ça très important mon aïe bama kambo quoi makambo ba maman a biso ba ebisi ba na biso te yango zo mona bana biso ba zo tia bango ba zemi ko siba ka siba bango pa ba bana na mikie mikie et au moins mona 14 mona 13 ba sibi sibi a zu zemi maman ko mikolela papa botina mbongo na poto boye ok biloko wana po ni ba papa ba enseigner na ba maman ba enseigner bana na bango te na ndenge ma ya propre ya boni na oloba. Au moins, je vais te dire que maman peut être en train de se faire. Je vais te dire que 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 je vais te dire mais ils rappellent bah âge n'ango oh déjà mundele na nenga recherche assez à ça là à la qui c'est déjà âge par exemple et pas ya basi au moment à partir déjà il y a 15 ans ou bien à partir déjà il y a 13 ans 15 ans et au plus au moins 18 ans au moment que bah déformation ou bien bah bah forme un autre comme il faut changer hein donc il faut monsieur comme il faut bon moi na quatre ans autre ya moi si aye bagite que ma regret mais au moment que abimi ou ma belle et bandi ko bimae akomona ba poil e bandaka age ba 13 ans
Alors, lika mwana tango ibandaka, il faut mwana asa na connaissance ya koyeba ki, ah, nenga ya salibo, libolo nange komi kokoma deja, prepo ba siba kango. Ube nga mwana komi kokoma deja na sentima ya ko siba na. Sikoyo, na kosela nenge nini po, ba siba kana bangongai, ube na zwazemi sikoyo te, ube ba siba kana bangongai na bota, ube ba siba kangai me, na landanano klas. Ube ba siba kangai te. Mwana nesko ya mwasi ya, metanga komona deja ba sinyali wana na nzoto, ya liboso nalo. Okomona mwana soko monike akomi kokoma propre pona ba mama po mama na papa po yeba po mamami pe ba yeba kana bangote ya ye mwana le pa mwana mwana inye mwana na kati na ye ya liboso akomona ke mabeli bandiko bima ye bambu mabeli moko bima awa bambu mana esaka pase kote ya basi meme kote mibali pe salaka soko mwana mwaso mwana de bambu mwana ingyo baki okomi kokoma na age yako yeba mibali. Okomone ba poale ya masasamba, ya se ya mapeka na yo ebimi. Okomone ba poale ebimi na tuto tu ya libolo na yo. Okomone akitango lali bo, ozomone ba persi blanche zo bima yo. Ubiye ozomone makila ebimi yo. Tango makila ka ekomi ko bima yo, ya omone a ajone ko mare, yomo komi ko mitala tala na kitata, ozomone ke ajone komi ko deforme. E mibali ba komi ko lula, petit, mabele kitoko, petit, soko, tango yo ozo yo ka deja bon ozo se senti deja ke mibali ba komi ko tia o kalon ngo ba ke, o komi deja preti po ba si ba kayo. Alors, ko si ba eza malamo, me eti ki tango komi deja na ba ngongane tanki yo mwana mwasi, il faut yeba deja ke nenge ni ngana ko evite po ozano epo ya ba parent ou bi ozo tanga. Na ko evite zaka ateka nengo ke na yiko tu nepo ya seri na wa ebiso ke joko kangi se mbwe mela kisi po ebimisa zemi yon na libolo te ezaka abongo te wane zali ba prekosyon oyo ubiye mitindo oyo bino botu na kanyango ba seri na bino ya kakte ba veni oyo ba sakana ba intansyon ya mabe oke seri oyo ya malamu ndeko ya malamu ako ebisa abite nengo komi komona boyi pona ko evite zemi ifo oyo ba kukalikile ba sigle na yo. Alors il faut tel moi oh na moi okuna ndenge on régler so régler 28 jours 28 jours ngo bakete oza muta sigle long ou oza muta sigle moyenne. Alors na sigle moyenne o sala boyo ya ngona ser wana akola kisayo metan sala so a petit na mela kisibo mela gwa boyo a sala boyo pona boyo zaze beta tonga sala boyo aza ser mo boyo ya mabepo azombe mayo na nzela moko ya mabe ya ko baby sayo. Imagine na kiye bisaka basi mingi la plupart o balongola bazemi ou bien bakanga basemi baboma banana basaka tout temps na ba complication ka makamba kobota yango tant que yo moi moi si o mama na otemi liboso na nga etant que nga docteur savon noir docteur Afonso na zo bisaka ke na bike il faut ba kopesa moi sino ba moi na ba conseil ya malamu po otonga lobi future na ya ye et puis kotonga future na ye na ko lakisa pe so sunzela ya bonzambe mais etant que docteur na lobi deja ke na age o nini mwana ya mwasi abandaka ko mona ba règle à partir à 13 ans ou à partir à 15 ans ou jusqu'à 18 ans benga ngo age ya puberté donc age ya koyeba ki ne ki koyeba ki bo mwasi ke na komi capable po ba si baranga ozon et puis ba age na so tozolo bana zolo bango na nzela ya ba 13 ans 15 ans et kenda même na ba 18 et za bana mi na ba 18 ans na zolo bana nzela ya ba 13 ans ba 15 ans on a pour la nini le long monde le long makombe comme ko sala ma avant bana na biso lokwa bazo tala ba film ya porno ba film ya ko siba na mibali na basi na nzela ya ba réseaux sociaux ou bien na nzela ya ba télé et na nzela ya ba téléphone et biloko wana eza ko intoxiquer déjà ba cerveau to ba parti ya mémoire na bango na ba subconscience na bango. Alors tant que zo vont na kata ba subconscience te ke image et salaka et zo se reproduit ko se reproduit et na ko se reproduit wana yango zo pota ba mbuma o ya ba désir yango zo mona ke mwana oyo a commune na 15 ans mais ba 13 ans tsoko moni le kwa grand maman maman munene donc zo te développer na niveau mo ya muki ya muki di mo ah ba ils sont en train na ki zo te oh yo 13 ans mon tellement mo vie mais mona ko za na 13 ans pourquoi. Nzela ba sibi conscience na ba ondenge baza ko observer ou bien ko zo ba image ou ya ba porno ya ko siba na ka mosi na mibali. Ba onde bazo mona ka mosi na mobali bazo siba ndenge bazo pesa na excitation wana. Tanga zo vanda ba ona kati ba cerveau et na kati ba sibi conscience et ezo produit ya ngozo sa développement rapide. Ya nzela ya nzoto ya ba organisme na bango. Ya ngozo mona ke mwana 13 ans akomi kola de ana mibali.
mon adresse a comme ko siba ndengazo siba wana ko tu o comprendre tous ba mais ko siba bo mon amuke bo OK yo ko to ko bende bilile lo bigete petio m souke ba siba ka mingi ndo kande ezala ngo bongote po atala ka mingi porno pornographie et comment éducation à yé liboso. Ok, pornographie c'est comme éducation à mon et liboso, il y a qui mon et azar se détruit. Pour n'y n'a qu'à sa pornographie, tant que les enfants n'ont pas si bien conscience, keba, y a un homme qui s'arrête pas fruit, ou et même à bambouma, ou et ma masturbation, et même à bambouma, y a qu'au sala, ou un zambé, azo peki sa qu'au sala. Y a un homme qui s'est pour agir, y a la puberté pour la moi. En tout cas, maman, moi, yo et bi aussi bézare lengue. Si je n'ai pas papé ça qui est là, qui s'appelle Moana, je dis que Moana, je ne sais pas si agi boy ba ko siba ta biso ba siba ka biso boy boy to zo razemi boy boy alors yo pelo ko ba no siba ko siba za ka eleng yo za mwana nga ifo na la ki sa ndenge ni ba ko boya ko o ko boya ki mikolo o siba na te po ni o zo razemi te mikolo o siba na po o zo razemi yango na ko ye biso biso landa biso na o ezo tala ya menopause. Ngo bo malibala na yo mobala boya yo basimiki bachola yo pona kobota te yaka ayo papa pa fonso yaka nzamba kusala ba nalunga yo mwana makati bate baseka inga mingi bibala na ngeli ngako kwa na tinandela kwa kwa na mwana na ngai a papa pa fonso oyaki kao fobima oke Deza mubima zemi za lakate, tala kuzande na kumu. Tamboli, sorsoe rati. Taunga na ye awa, tala ngali mwengu. Papa Afonso, ndesuka na makambu. Uyaki ya kolela, fubima ya koseka. Eo kia mproblema da wakansa durante 15 anos. Este momento, eo sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho. Não acabei o tratamento, mas consegui alcançar neste momento a minha gravidez está aqui no Epano. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Afonso. Esse testemunho é que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento, nem cheguei no, nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante, bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Afonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis. A coisa que eu quis procurar e consegui, e também quero mostrar que, na verdade, minha irmã, quem que está precisando disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor, e a fé em Deus, agora está aqui, já tem o meu bebê no braço. Alô, sou Guilherme Libale Kufi, põe o Zani Kobota, na corregueta em mim. Em tout cas, com o Kangamato Inayo. Misu na yo emu na kaka place centre yake. Tala yo mungo ba témoignage nenge uti koleka Olandi. Est-ce que mama to pesa kaka batu wana mbongo po ba ya koloba na TV po na kuluka nini?